Quatrième Seigneur le boye, Nzambe soka bengi. Quatrième Seigneur le boye, Nzambe soka bengi yo, il faut que mangaka. Pour Nzambe basakana na yeke. Soko tosi na pede ya Nzambe, bina yo pe ke ko changer. Pour Nzambe basakana na yo. Mais soko tosi te, bina yo e baby. Bato nyonso oyo batosa ite, Nzambe apesa bango baby. Dans la Jérémie 15, verset 1 à 2. Jérémie 15, 1 à 2, totangi na komona ye. Amen. Yawe alobi na ngai, ata soki Moïse to Samuel abondeli ngai na koyokela ekolo oyo te, longola bango na miso na ngai akende. Soki batuni yo tokende wa okozongisa, Yawe alobi boye, bino nyonso bokokufa bamosusu na maladi mabe, bamosusu na bitumba, bamosusu na ndala makasi mpe bamosusu na bowumbu na mboka ya bapaya. Hallelujah. Amen. Negligence na mutu Nzamba bengi. Koboya kosala o Nzamba sula mon frère kalkili to sala na Nzamba. E bulume kusope. Bato abengi ba moni milembo. Bato ba moni bele ba demo ya kabayet Nzamba sala ngai. Me ba negligaka. O ba moni. Bato ne sala moja hotele ba kalkusura ko. Dala ko sidi kila boko. Dala ko swa de so katira bango. Eza la Moïse. Eza la nani na Eli ya kotiala mali kosura. Asengi la bato na mwana yoka. Maintenant, bil so ba koswa. Na continue ba na life. Ba pesa kanga. Ba mona ki. Ba tonga ba temo ki. Kasi ba tosa. Ba tosa. Toujours ba tako sa pasi. Zonga kana mundo no solo sale que no pesa chance. Não pensa muito na chance nem a solução não como se pode só bolingo. Exato. Quando olha o mundo aqui bolingo você que macasi, dentro você que macasi. Casa só com guanca bolingo ali bolso. Tá o passe como está ok esse sujeito. Eu vou botar agora. Bato madura aqui. Bato na sala aqui. A peça cá. Essa era Moïse. Jérémie 6, verset 13 à 15. Sikoyo kobongisa bizana bino, pe misana bino. Boyoka makambo yawe nzamba bino azeroloba. Wana nde akotika ekotindla bino etumbu oyo alobaki. Ngai nazali na maboko la bino, bosala ngai ndenge bomoni. Zoka nde boyeba ete soki okomi ngai kino na ville oyo pe bat na yango omemi ngambo pamba te nasali esali mabete. Hallelujah. Amen. Nasali mabema kote kata hotel bino. Nasali mabema kote poko bikisa bino. Nasali bino pora kosengra bino. Kasi boyoka kosala. Boyoka bozwa décision kotelema. Ona so sala katira bino. Na oyawe so sala katira na lobela bino. Na obine mno so senga yawe sala na bino. Soki batu babobinga na bino na maloba na bino. Soki batu ba deturo na maloba na bino basiro kupaka yapo kozwa bino. Pote bisika bakumba malamu obino bomone kikoko kuma mabe bomone. Meta yawe ako so shaksha bino. Yawe kotaka. Tapo mora kubola kotosa. Kasi tapo komende sinto ko biti. To ko motos. O ko tika mo banjame na babako banguna. O ko kumsa mo banjame. Soki ba to video basibina. Soki ba to video ko kumsa ai yawa kota. Sura na verse 4. Sikoyo bobongisa bizana bino. Sikoyo bobongisa bizana bino. Pe misana bino. Pe misala na bino esane. Boyoka makambo yawe nzamba bino. Foko yoka makambo yawe azolo bakadre. Go sala kotosa. Yes. Okay. Lero sikoyo moni. Bobo mtu wa position ya esane. Position ya kotamu.
Boso otamba liboso ya Yahweh esengeli kosala. Zwa décision. Décision eyaka liboso. Après mosala ni c'est même quand tu me la maison, liboso ça nzambe. Un jour tu vas dans ça. Nzambe un jour on a ça dans le monde. Avant ça quand tu le fais finir avec liboso. Makanisa et liboso. Avant que musala makanisa jour na nani ali musala bino sufia. Mas quando é uma pena de nzambe liga como você, ou ali musala. Bende ni mo ko ne ko bende ni nzambe. Tara tele makate sika ya wa do dela. E wa segere ko sala kapida. Papa to ko so responsa. Nani ali ba. Kwate makanisa bila za basa bila kabino. Makanisa ba kumba ka bashansi na bino. Me bino ko sala posa ya kusala. Moïse na Aaron bazalaki banganga nzambe na ye, Samuel mpe azalaki kobelela ye, bazalaki kobenga Yawe mpe ye azalaki kopesa bango epai. Azalaki koloba na bango na kati ya likonzi ya milinga, bango bazalaki kotosa maloba na ye mpe mibeko oyo azalaki kopesa bango. Yawe nzambe na biso, yo moko ozalaki kopesa bango eyango. Olakisaki bango ete ozali nzambe oyo akangaka motema, kasi opesaki bango etumu ntango basalaki. Alléluia. Soki apesaki arulia Moïse etumu moyo. Question hein? Soki lelo Moïse musala asalaki na Aaron. Nzambe afrapaki bango bongo yo. Bongo soki otala Samuel bongo yo. Merci pour passer la série de source. Négligence. Oyebi na yo oyo sengeli kosala kasi oboyi na yo kosala. Otanga Jacques 4 verset 7. Alors négligence na mobondeli. Comme on doit essayer d'assemble 3 ou 4 fois par jour. Pe na butu pe esengeli mutu assemble. Ko David azalaka kosambela 7 fois. Totanga na Psaume 119 verset 164. Alors négligence pe ya kotanga Bible. Négligence ya koyoba parole nzambe. Négligence kosala bolamu. Négligence pe ya kolinga oyo mutu oyo azokamba yo. Yango nde esalaka mutu amata te na kosambe. Pe nini ekozaka négligence? Mingi eza mingi mokili. Po mokili eza na makambo nango. Alléluia. Amen. Pe bato oyo balingaka nzambe. Nzambe batosaka makambo oyo nzambe alingaka yango mpe bato wana basala nini batombwamaka na nzambe. Alléluia. Alors mpe eza na 3 races ya bato. Première race, bato oyo bayokaka parole na nzambe mpe na ntango bakweyaka na masumu babangaka mpe bazongaka rapide liboso ya nzambe. Deuxième race ya bato, bato basalaka mabe me basisusiaka basala bolamu mingi na kombo ya nzambe mpe na bato. Bato wana bazalaka na plus de chance mpona bolamu oyo basalaka malgré mabe na bango. Troisième race ya bato, eza bato oyo balingi nzambe kasi bazalaka na posa ya kosalaka mabe alkati ya bango bolamu eza te. Bato wana bapesaka nzambe kanda makasi. Après négligence na mosala nzambe. Moi mpe négligence na kokende na église. Négligence na kubipesa na kosala mosala nzambe. Négligence na kokende na retard na église. Négligence na oyo oyoki me oboyi kosala. Négligence na koboya kotosa baprograme nyonso epesa na église. Nyonso oyo eza péché grave liboso ya nzambe. Totanga Jérémie 48 verset 10. Alléluia. Amen.